Jésus leur dit, allez dire à Jean ce que vous avez vu, ce que vous avez entendu, que le boîte marche, que le sourd entende. Moi aujourd'hui, je témoigne la gloire. Bonjour, bonjour, bonsoir. Ça dépend ya l'heure ekokuta bino esika boza libanda balobi na kati ya son père TV ezoswa ni ezoswa ezoswa kaka balobi na son père TV bayoka douleur bayoka mpasi bazoyoka mpasi ezoyebana te bazoyoka mpasi ya nini e bosisa mpo moye boloba na TV eza te mpasi na bino esuka kaka na kati ya motema wana kaka na kotambola tolobi te lelo fu tozala analyse ya makambo ya dadi tosala analyse ya makambo ya dadi toyoki bato mosusu balobi oyo te imika bato mosusu balobi te kosimba te na imika mpo azalaki mobala batiele te mpo tokolei na imika tokende palais du peuple so palais du peuple esimbi te tomona balela bamusicien ebele na kati ya bapalais du peuple wana bazali ba homme politique te comprendre tolela ye dadi wapi bino bopesa bacommentaire na bino bokoma na se tolela ye dadi wapi mpo inke eza mokie ekosimba te mpo na ye dadi e mpo biso bamosusu bato batension toyosala bacrise kuna na kati esimba te donc kotomona naza na marie jeanne mopanzi na bamikolo marie jeanne son père tv beton libanga avandi kaka wana donc eh. azotala-talatala bino nyonso libanda eh, naza lisusu na ndeko na ngai ndeko na ngai remi tozopesana kaka bavie kaka ndenge ezalaka toza na marie jeanne marie jeanne boni santé santé bien kaka kanda nde oh, kanda nini suza te kanda kaka par rapport na makambo yango nde ezoleka wana ozela opose nga baquestion kozangisa te lomo te vraiment marie jeanne abi aza bien kaka nde kanda aza nango nasi tozali tote koleka ne la fois passée abaki aza likambo ya motu te mais lelo abi aza na kanda remi boni Ah, kitoko aminata nga ntango bandaki epa marie jeanne nga bete fa obanda no epa na nga mpo nga naye nabimisa nde okanda na nango eh. nabimisa mpe nakanda yango napesi appel masque mbote mm. ah, dija solo nano oyo akitisaka biso kanda mpo ndenge ayebi etongi to bandomela bachampagne eloko nangi naloba boye bana poto faut yebisa mpe bana poto basabone na lokito tv eh, ya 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 dj masque oui oh, lokito tv faut basabone mpo talaka dj de aza na mayele bongo koleka no ba dj ebele mm. so esui bino eza ndenge ya kovo d'or eh. omona mpasi te eh. Aminata eloko tolingi tolobela nanu boye soni eza nanu soni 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 na biso bato ya bateatre mm. niveau ya soni oyo tozoyoka nanu ata nga moko kuna komobanga na wembala bapela poto mpo mm. moto okoya dadi bokotiai na imika eh, mama oyo olobi yango ta ma top lipekapeka kutu tokolele na imika te so moto okoya dadi tokolele mpena na imika na ndenge nini eh? Mbongo ezali hmm. bapesi bino 15 000 dollars mpe 15 000 dollars pesi bango 15 000 dollars wana preuve ya ya 15 000 ah bon Aminata eloko deja etamboli deja na bachaîne nyonso tu 15 000 dollars mama mama Denise apesaki na 15 000 dollars wana ata balobi ke bino bapresident yango ya biso bolingi kolia mpe bambongo yango mpe bambongo yango boliaka bosalaka nango eloko te bosalaka nango eloko te cotisation deja awa topesa ndenge ezalaka mo nyonso mpe 10 dollars apesaka place mbongo wana ekendaka toyebaka te 15 000 bali yango wana eye na 15 000 bali wana eza mpe na bato oyo baza na bapoto batindi bambongo bacotisation na bango epai na bakonzi oyo bino bozolekanaka bozozwaka bambongo wana estce mpo na kolue terrain oyo écoutez combien nano amina eh, na imika awa elobi nango oyo eloko tolobelaka marie jeanne ya dadi aza ndumba te soki boza na besoin ya korode bandumba mokolo yango wana na butu na mbongo bozwi ndenge ezolangwisa bino problème eza te bozwa sala monene balela ya dadi so bomoni boya oluka bandumba imika nde bomesana koluka boya kozwa na bango bango eya nango na problème bango te ya dadi tokolele na imika te tokopesa mpe valeur motu te eh? bato nyonso tu moto okoa pululu kutu pululu baleli ye bapesi ye mwa valeur par rapport ya stale wana na pululu hmm. ata ezalaki nango moke mais omonaki mwa honneur ezalaki hmm. sikoyo ya dadi na imika oyo eza lokola ndako ya chambre salon nde boki kotia motu en tout cas toyokana soki toyokani bien te ebembe vendredi ebima te hmm. ebembe vendredi ekobima te ata famille ata o bakonzi na biso tozomanke bino te ntango boza bakonzi fo bozalaka na place na bino bosala mpe makambo oyo oyo ekosepelisa biso bapeuple mpo na minute toza bapeuple na bino botikaka kobetisaka biso libaku tosalaka baémission moko boye tozobetaka mabaku mpo na bino eza bien te eza bien te eza bien te eloko eza claire bobongisa papa masumu papa tiakala baprésident oyo bazalaki wana place mbongo epesamaki en tout cas toza bana bobongisa mpena ke programme na bino eleka bien ya dadi alelama bien soki bolobi bino bozwi baraison bobi ke. Awa na Triomphal mbula, nzoto oyo ekopola eza ya biso moko. Tondimaki ke nde bino bolobi ke mbula, tondimi topola. Totambola na ba sachet na biso na ba poche mpo tolingaka ba téléphone. Mabe te. Mpo na ye Dadi tondimi yango. Mais biso sikoyo tolingi ke population ekoya bazala bien. Imika bino bolobi wana podium nano batiaka nano ebembe oyo corps ekozala nano ekangi nano espace. Sikoyo podium oyo place bamusicien bakoleka. Podium oyo place batiaka bino bato oyo bakonzi na honneur na bino nde batiaka bino. Bovanda nano to raisonner na eloko tosala. To raisonner bakonzi na biso toza na kanda te. Bobi programme lobi mardi tokozwa confirmation. Mais mardi wana tozwa nde makambo ya bien. Po so tozwi ya bien te, en tout cas oyo lobi nango Marie Jeanne na baya Gabi na bamama top. Ebembe kobima te vendredi. Ebembe kobima te. Marie Jeanne, nayebi te na point wana yo omoni ndenge nini batia ya Dadi na Imka, esika oyo nga kutu nayebi te. Ata soki ngai lelo nakufika nde nayebi na nga te, bo bakolela nga na Imika te. Omoni eloko moko nazoloba mpo nazongisi ntango Remi azoloba, nazongisi makanisi su na nsima, mpo eza na temps na temps. Et puis nde toza baartiste boye, mutu na mutu na qualité et puis ana place na ye oyo batiaka ya na niveau na ye. Oyebi basérie oyo président Kiro akufaka, soki ezalaki lelo tonga tolei na Imka te. Ese bota siko grandeur basérie wana, soki ezalaki lelo tonga tolei na Imka te. Na ebemba ya président Iro, bato basala Kiro, bato bakufa, bato basala bacrise. Yango nazoloba ti soki ezalaki na temps oyo ke neti eza na niveau oyo tonga tolele te. Mpe biso mo mpe ntango baseri wana mpe tozalaki nanu mwa na mwa ccc, toyebani mpe te, tozalaki mpe nanu mwa tokoli mpe na boye te. Ozo comprendre? En tout cas place wana ezalaka ko bana Kini, bana Poto, bana partout, bana Ngola, Braza, libanda nyonso wana etonda batiele. Batiele yango sikoyo ya ndenge nini? Donc ata ozoleka na moi, batieli baza wana na butu na miyibi na mibali na bango bazalaka ke ata ozwi obengi atieli, bopesa eloko te, aye kokanga yo, basali yo mabe. Mutu mpe osala eloko aza te. Batieli bamenasaka nao bato place wana. Moto asala taka na Victoire, moto asala eloko aza te na Imka. Sikoyo bazwa nao corps ya Dadi, pardon, toboye koma o bana wana. Bino bozoloba makambo o bona boye mpo na nini? Mpe bokoki kozwa nanu temps mpe boraisonner vraiment. Place tokola ya Dadi ezaka na Emika, mais moi je regrette parce que toza na totia tobandi na 20 mai, tobandi na 20 mai. Baplace 4 oyo baproposaki eza 20 mai, eza esplanade ya Martyr, eza Palais du Peuple na esplanade ya Triomphal. Triomphal wana ya Dadi, soki babi bazwa bacatafalque, parce que ya des catafalque oyo catafalque, soki balobi balouer bacatafalque ya bien oyo ke ata mbula ebeti ya kilo wana, bakotia nanu corps na, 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 na chapelle moko ya bien et puis de part et d'autre batie bacatafalque moko ke ata mbula ebeta, bovandi na bino. Biso mpe oyo toyebi ke toyola ya Dadi, ata mbula ebeti tokolata banini, babengaka yango nini, baimperméable, tokolata baimperméable. Ozomona ata mpe topoli baplace eza kote wana, topola mpe bambula, place ezozala yango wana. Kasi so mbula ebeti, totiki ka ebembe yango mo boye. Non, mponi tolobaka mbula ebeta, tofanda mpe bazwi mosu mpe 2 3 jours mpe mbula ebesi te, nde mpe kosa mpe grâce. Ozomona, en tout cas tolingi baproblème te devant mbongo. Toyebi ke mosanto aza te, mais quand même bozala quand même na maximum ya respect, ya korespecter mpe oyo ya bino bozalaka na ye, boliaka na ye, boso bomoni ntusuki tumina. Botika kobimisa mi ah, bo, botika kobimisa motema monene, mpo mbongo wana eza mpona kosala nde makambo ya obsèque. Toboyi tata bopesa famille ata mwa 5 000, mais 10 000 bosala makambo nyonso na Martyr bien, ata na Palais du Peuple. Mpo na Martyr wana mpe eza eloko ya kolouer mpe te, eza nde eloko kaka ndenge kaka gouvernement balobi no boke bokoti nini mokanda non, tobimisa ye soit samedi, soit tel jour. Bakopesa biso espace soki match eza nango te, bakopesa espace gratuit. Soki esenga ata quelque chose, soki wapi yango ekopesama mpe bien. Siko mpo na nini bozokomisa ya Dadi chel? Botiaka na mampono apa ezali biso moko mpe baartiste tozosangisa mbongo, moto akosa te. To mwena matanga ya Dadi, en tout cas kozala bien ya Dadi azalaki bien na bato tu. Yango moni mpe ke motu tu aza loboko pete na ye. Soki ozwi 15 000 $, bato nyonso bakopesa mbongo na fasi. Soki ozwi 15 000 $, soki ozwi bagroupe oyo toza nango na Kinshasa awa, baenveloppe oyo baopesa, soki ozwi nanu biso oyo ba 10 $ tozotia. Yaya, kake mbongo wana pena ese mbongo wana ezangi. Bongo biso tona afa toza na batoka nyonso wana totiata bambongo. Omonaka soki kuna basengi yo 10 10 10 kote mosusu basengi ba 15 kote mosusu basengi ba 20 toa bato sikoyo esala combien? Et puis balobi ke totie 10 $, oui, mais oyo amoni ke ndenge Dadi ata 100 ata 200 opesi. Est ce que totiaka ba 10 $? Jamais. Tozala na bolingo, bavie na biso bamikolo, pardon, toluka na tohonore. Akolia lisusu mbongo wana te, azolia mbongo ya suka. Bato bamona mpe toleli ya Dadi na honneur. En tout cas, bana Poto, bana wapi, partout, bokoma nanu, eh? Bokoma nanu mpo ezopesa mpasi. Omoni place ya imika wana, bakolela motu moko bayebana na ye te, baleli na bango mwa famille eye, mwa bamie connaissance mwa moke, mais na niveau ya Dadi, jamais. Biso ati lokola Dadi avanda na Mompono na Ngingi, batiaki kasi Mompono kote oyo batieli bazalaka na Yolo wana, kasi te batia na baba lokola balingi place batieli, batia na Mompono na nini. Est-ce que Dadi abandaki kolala bandumba? Kasi bango balingi nini? Lokola bango siko balingi batia place ya bandumba mpo na butu alongola mwa moko, olonga mwa moko no. Oh. Vraiment, cher internaute, oyoka nanu voice ya Mama Top. En tout cas, alobaki voice oyo natiango na rate te, natiele voice, boyoka avis ya Mama Top ndenge alobaki mpo na makambo ya Dadi, ya Dadi Dikambala nouveau né. Balela Lutumba Simaro na Palais du Peuple, balela Emene ya King Kester na Palais du Peuple, balela Papa Wemba na Palais du Peuple, balela Marie Misamu na stade, balela Ale Moloto na stade, balela Sans Souci na stade. Donc Dadi azo mérité mpe kolelama na stade ou na Palais du Peuple. Preuve ane na biso bamusicien na bango, bamusicien na biso, bacomédien, toza biso nyonso na ministre moko ya culture et art, donc toza ligne moko, toza rang moko. Donc bisika Dadi amérité yango wana. Dadi amérité imika te, place ya bachel, place moko limité, place moko donc eza na ntina te, place moko ya humiliation. Bakende kotia Dadi kuna et donc eza na sens te, eya na sens kutu ata moke te. Basala biso faveur, basala biso faveur. Sala miyibi baza na idée bayiba biso so mpe baviole biso so mpe basala biso nini, tocomprendre bango te. Donc ndenge eza wana, Dadi azaka na place mibale oyo ebongi na ye, ezaka stade mpe Palais du Peuple. Pour favor, basala biso faveur wana par rapport ya Dadi quoi, na dernier hommage na ye. Toza na besoin place, espace ezala monene. Dadi tolele na bafaçon nyonso, tokoseka, tokobina, tokolela, tokosala nyonso tolingi. Totie bavideo na ye wana mese bio. Mwana Martin, mwana maternel échouera te, mais Dadi a échoué. Donc toza na besoin bapesa biso vraiment espace. Merci beaucoup. Vraiment, vraiment, nasi boyoki Ma Top, eh? Ma Top alobi boza mposa boviole biso to nini po ekoma motu mosusu wana amona nzela batieli bayebela eluka biso, biso tokoma batieli jour yango. Bonjour, wana sikoyo batieli zelo bango bamesana deya na batieli yango, moni baza na facilité, batieli bakanga bilongi na bango. Sikoyo biso bamisusu oyo tokɔtaka pulu wana te, tozala na bobangi mpo batieli baoyo wana emikana bayibaka nanu makasi, akokango na nzoto mpe bakoselo makambo. Sikoyo bango baza na besoin ke etika makambo ya Dadi, bayokaki bakangi bato boye. En tout cas, bakonti bobongisa, pardon. So bobongisi te, ebembe mpe ebima te. En tout cas, biso mpenza tolobi yango, ebima te. Wana mpenza ko babongisa nde ekobima te. Awa eza moto oso bamanque de respect aza te, mais tozoloba parce que toya bato. Mpo nini mpenza bokoza na mawa te ntina temps ya suka? Vraiment, moninga azokende, hein? Bato baloba mpe na baréunion yango ekomi ya kotomboka. Tozala quand même bo, hein, tozala quand même bato, boza baintellectuel, hein, boza baintellectuel, boza baniveau moko boye. Ntango oyebi ke boza bamikolo boye, bozokamba bato, il faut boyeba kosupporter bamakambo mosusu. Il faut bosala oyo bato ya français balobaka ayez vos apaisements. Ozo comprendre? Mais moto apose question, kanda, moto asala boye, kanda. Au juste bolingi bato bayeba te, topesa na biso mbongo mpo tokipe na toyebi ke so bosali dépense, une partie kotikala, il faut bopesa famille. Mais boluka teke bino mpe enwa partie wana, bokabolakabola mwa bande bomesana mesana mbongo ape suka nango wapi? Boyebaka mpe biso tu awa tokokufa na biso bongo te. Eloko mpe naloba boye, eloko nanu ya soni, nanu ya makasi ya minata, bino na bino bakonzi bokomi koswana na baréunion. Tala na niveau. Likambo nayoki yango, naondima te. Remi, loba na yo, moto ozalaki wana. Bakonzi nanu. Omoni biso tozalaka na ngai asalaka théâtre, mais kota bainformation mpe nazalaka makasi mpo na nga na siti mpo nalekisaka. Ozomona, ntango bino bakonzi bokomi kobundana mpo na makambo, soki toloba ni mbongo moto ekomobundisa bino. Po chaque fois mpe kaka likambo kaka ezalaka likambo ya mbongo. Liboso babunda ete bakoma obunda na kosona mpo na 15 000 $ oyo mama Nyakera apesi. Siko 15 000 $ bokomi kobunda mpe ntango mpe bozoswana na bamikolo, bokomi kofingana ya désordre. Est ce que eloko ya bongo nano? Eh? Bino bakolo oyo baprésident, so bozoteya biso nini? Eh? Bozoteya biso nde tozalaki na, bozoteya biso nini? Biso mpe tolanda kofinga, biso mpe tokontinue kofinga Aminata. Eloko toloba boye, bino bakonzi na biso, bobongisa etamboli na bino, bobongisa mpe makambo na bino. 15 000 $ bokotika na bino nango, mais bosala eloko emonana na miso ya bato. Omoni, bosala eloko ekomonana na miso ya bato ke tomoni ke bato oyo ndenge baza boye, un plus yango oyo. Soki eza te, en tout cas ebembe ebima te. Akor bino to po ekoma ke Marie Jeanne na Remi balekani, bamanke biso, tomanke te, tozoloba nde vérité. Mabe na chaîne na nga, bato bamankaka bato te, tolobaka vérité. Toloba nde vérité. Pole ya bofinga na ye kuna, biso tozalaki te. Mais sango etamboli. Ozomona esango esi etamboli, eza sikoyo bien te. Ozomona bino mikolo sikoyo d'éducation boolakisa bino mpo bokoba bana wana baye sika internet. Sikoyo bino nanu, eh, bino moko nanu bobandi kofinga na devant bana baleki na bakoko, voire même eza sikoyo bien te. Bochange na mwa moke, bozwaka kaka te. Omona, eh, liso oza na postule, okoki olongwa te, olingi olongwa moninga to biso toloba bo tofingi mutu te, mais bokointerprete mabe. Me bino bofingani na salle, toyokaki. Bowangana kutu te, bowangana te, bofingani. Bowangana te. Aloba yango te mpo moto aobanga moto aza te. Torespectaka nde mpo baza mikolo na biso, baza bapapa, baza bayaya. Mais soki mabe ezali, il faut tolobaka yango. Daniel Ebika koloba na nga te mpo na oloba mpo yo na chaîne okotisaka babiloko oyo te. Biso tokotisaka na biso mpo vérité tobimisaka. Biso mpe tofingi motu te, toloba vérité. Epa na ye vérité boye akokaka koloba na bato te. Biso siko tolobaka yango wana, tolobi ke mafu bochange, soni nde ezosala bino. Pardon Rémi, pardon, eza polémique te, mais tosala déclaration parce que tolingi ya Dadi alelama à bonne et due forme. Boya ofinga biso ke botie nini, botie lelo te. On donne 5, on a biso toza na mbongo te. Topesi ba 10 $ na ba 5 $. Bino baza na mbongo ebele pe te. 15 000 $ euti pa ya mama. Yaya Aminata. Tozwaka te. Omoni mosusu ya nini, ntango totiaka mpe mpo omoni totiaka mbongo ezala o boye ata nde akufa, totiaki mbongo na biso mwa ba 5 $, ba 10 $ totiaki. Yo otanga 5 $ wapi? Ese otiaki 5 $? Napesa exemple te. Ozomona, totiaki bambongo. Mais non, pardon, omoni eza nde nini la makambo yango esalamaka. Mbongo bopesi, botangi na sala, esuki wana. Mais ntango tokenda so basisi kokunda motu, ezala mpe mosusu topesaki boye, esili. Ale bakte boya tokutana boye. To bokutani mpe après corps, après enterrement, il fallait mpe leader oyo aza mpe leader ya baartiste, bon, c'est bon ndenge boyaki, moto akozwa ata jus na ye ameli, ata ya plastique oyo akomela mpe ata moko na ye ameli, oyo etikali yo moko osali yango, ocontinue ye, ainsi de suite. Tomonaka yango mpe te, tomonaka yango mpe te. Compte rendu ke non, moi mbongo wana tosalaki boye, soit tokendaki nango, oyo etikali yango oyo toyoki epesa soit mwasi, soit famille. Tomonaka kutu te, mais soki topesaka kaka au nom de l'amour, au nom de l'amour du prochain. Ozokoma, mais bacompte rendu tozwaka te. Mais soki obi okende kaka te, biso ekóma o boye na boye. Omoni, tokendaka bambongo wana mpe tobimisa kaka, topesa bagroupe ya WhatsApp ebele ya théâtre nyonso, il faut opesa kaka. Cotisation. Et puis nde eza na toloba te so mpona toza na compte rendu, baposa mambongo te. Toza na posa nde bolela ndeko na biso, balela nde ndeko na biso place ya bien. Imka te, s'il vous plaît, imka te. Nga so imka na oya na nga te wana bana nzambe ayoka nga na oya na nga te, na vanda na nga na ndako. Tozalaki na besoin mbongo wana, mais tongai totia ba 10 $, toyoka totia neti ngai naza na deux place na kotia, Marie Jeanne aza so na 4 place, 40 $ nakolesa mpe bane na ndako. So azotia na bolingo Aminata, so obimisi 50 $ nopesa, eza bolingo ayedadi te. Siko bambongo tu wana, so moto akufi, bake okunda moto, okabwanaka boye lokola toyebanaki lisusu te. Tokozela lisusu ti moto akufa, après toye réunion. So moto abeli, réunion ezalaka te. Ezalaka te, ezalaka moko te, ekoma bibembe. Tolingi bongo te. Tolingi ke ntango bayebiki Aminata abeli, ah, tosali réunion, tosungi Aminata. Marie Jeanne abeli, tosali bongo. Eza te kaka ya bibembe mpe toza na biso na posa mbongo wana te. Toza na besoin ke moto alelama na honneur. Mbongo dépense esalama, bokotika na bino nango, so bokolia, problème eza te. Mais mosala nde ekende bien, tomonaki toleli ya Dadi na bacapacité kitoko mpo bana poto. Eloko mpe na ngai naloba, bana poto, merci na bino mpo bosungaka biso. Mpo moye tolobaka na bino so eza te mpo bosungaka. Lelo Aminata awa batelemaki makambo ya ndeko na biso ya misu, mais so solution ezwami mpo bango batelemaki. Tolingi mpe bino mpe baprésident na biso ya awa, to boyoki ke moto azobela, botelemaka nanu mpe bongo solution ekomonana. Totikaka makambo ke 15 000 dollars ebobanda koswanisa bino, bobunda, bokomi kofingana na biso bana toza wana, toyota bino nde bozofingana. Siko ngai so na Minata na fingi, tobundi bie, toswani bie, boteya biso nini? Bien nga na Marie Jeanne so totelemi na miniti oyo, boteya biso nini? Po exemple ebandi epai na bino bapapa, bochange. Omoni bato bazokamba bato, ifo ozala omela mai ya pio, ebongi ozala motema ezalaka likolo te. Oka motema soso bapesa nkombo bipanzapanza, eza bien te. Moto oyebi ke ozokamba bato, ifo ozala motema monene. Ta bakonzi mosusu kutu omona aza mwasi, me ata bazofinga, baosala boye, asamela nde mai ya pio, lokola aza mesata mosusu kokaba, azokaba kaka. Me bino kutu bokomi na ta baplace mosusu te, me moto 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 siko, où allons-nous? Où allons-nous? Tozoseka mpo toza na problème ya bato, tobimisi nde vérité mpo likambo ya liwa ya ndeko na biso Dadi ekundama bien. Tolingi ke bolwele biso sala monene, bainstrument ekozala ya bien. Ya Dadi aza moto ya moke te, ya Dadi aza moto mwa bolele nde koleka kutu Pululu, mpo Pululu alelemaki bien. Sikoyo ya Dadi alelama ndenge nini mpo bato tout? Mais oui, mpo mbongo ebimi epe ebele, mpo so totie bacotisation na biso, seke so bango batie imika, seke ngai na kopesa cotisation na nga te. Mana nazwa mbongo na ngai na garde yango, toluka bandumba nde batie kuna, toluka bandumba mokolo nafuta ndumba ke balobi imika. Ebanda boni boniko eza kuna mpe te. Donc eza kuna te, toimpose mutu te, mpo eza ya mutu moko te. Mutu azosala likambo yango na mbongo na ye, na bafrais na ye, mpo biso tu ezala kuna te. Eza biso, ezala première dame, ezala ancien première dame nde baosoutenir bi mama Olive Lembe ndenge azosoutenir biso. Merci, otikaka biso te. Na bana poto mpe oyo bazolemba te, na bato ya Dadi oyo ya Dadi abwakaka, bazolemba mpe te. Ozomona. Bavoice esili te, bavoice eza ebele. En tout cas bato baza ya kosilika, batindeli tindenga bavoice. Bazosasa mpe bamatanga na nde na bango mpo na ntusu kitumina. Donc awa en tout cas imka toboyi. Imika toboyi na biso, toboyi mpena imika toboyi. Toyoka su voice mosusu nde bato batindenga parta poto. Bonjour bamama, bonjour bandeko na ngai nyonso, baoyo baza libanda ya mboka na baoyo baza awa. Biso nyonso tosangana, tozala na kati ya bomoko. Mpo na ngai Jeanne Koto Moswahili, mpo na kolela ya Dadi na imika ekosimba te. Tapis rouge, mobali pio, mobali aza na likambo na moto te, ni na Satana, ata biso moko, ata bino moko, ekosimba te. Soit bopesi biso espace oyo ezali ya na espace wana ya stade, soit so wana esimbi te, na Sanef. Soki na Sanef esimbi te, na salle oyo on appelle ça comment, le Miséricorde. Nayebi te. Namoni ndeko na nga soulevé mpo moko alobi ke ata na Sanef, na Sanef mpe kosimba. Aminata, triomphe nini oyo a 109 wana mpe eza na moke pa ya Dadi. 109 tano ebemba papa ba Ive, tozalaki wana ti tano ebemba papa Ive, kutu bacomédien kutu baye mpo balandi producteur. Siko oyo ya Dadi eza ke comédien nde moto akufi, oyo po monde atie mobimba bazoya. Bachef na biso, bakonti na biso, tosengi na biso te ke bobimisa 10 000 dollars yango, 5 000 dollars, bolobele biso sale te. Omoni awa, omoni kaka nde tovandi na nsima nango na Triomphal awa, toza na besoin te wana kaka espace wana, po so tobi tosenga bapolisier bakozala bakosunga. Toza na besoin kaka ya wana, Marie Jeanne, toza na besoin ya awa. Yango omoni eloko yango nalobaka, omoni na Triomphal, soki barenforce kaka sécurité, donc tokozala très à l'aise. Bakotia bakiti wana coin ti coin, ozomona mutu na mutu mpe omisala sécurité na ndenge na ye wana. Na Triomphe mpe moto asala moto eloko aza te, tokovanda na biso bien. Mais Victoire te, soki na imika wana wana vraiment no n botiela biso. Et puis soki bozolobela biso mama kopola, biso moko tondimi na biso kopola, biso moko tondimi. Oyo kuta ke aza très important, akufi atiki bana, esali nini? Ngai so ya Dadi akufa, nga na butu nazonga ndako nanga te, nalala na nsima ti ntongo etani. Nga nalala na nsima, ni drap ni drap ni nini, na ntongo nango nabeli ya nzoto epola kaka. Yango epola na kasi na biso, ese moto nyonso alataka caleçon mpo apola. Okende esika alataka caleçon tate epoli esani. Bango siko bamona mpasi ya nini? Po biso mo bakolo nzoto maviokele, toloba nde awa. Omoni ntango tozoloba, Bato baza na hypocrite, bakoloba baye ba hypocrite. Yesu toya hypocrite, toloba. Baprésident babe bakoloba. Toboyi. Mataka bango yango. Omoni keso abe asimba mikoro koya koloba makambo moko boye ya mabe. Yango moni azozalaka na bamaîtrise. Toboyi na biso imika, toboyi na biso 109, toboyi na biso baterrain oyo ya babibwa wana bino bozolukela bato. Tolingi awa terrain bibwa, bourgmestre ya bibwa bi ye apesi espace. Boyoka ata bino moko te, ata omona sikoyo biloko yango, omona sikoyo makambo yango. Bibwa nini yango bolongoli moto apo omeme na ntsele kuna na ndeni? Tolobi e Palais du Peuple, libanda nango wana ezali. Soki assemblée eza kuna, toke na libanda ya Martyr comme d'hab, ou soit na Triomphal wana. Esimbi, esimbi déjà. Tovote libanda ya Triomphal. Toboyi na biso mambo ya batiele, tosala na biso kitiele wana te. Toboyi na biso mpe alingi tiele na butu wana, abendani twintwin, ake kuna koluka pisa bor, ozwa bor. Toboyi. Pesa bor, ozwa bor. Batiela imika wana te, mama soni eh. Vraiment, cher internaute, okoma déjà na suka. Mwa bambote na biso esalaka bien. Bato oyo batalaka biso, bato basoutenaka biso libanda, esala bien. Po Marie Jeanne mpena, en tout cas lelo olimbisa biso, obwakaka trop, bwakaka. Olinga nayebisa nde Jeni Bosange ya mwana Matonge na Sydney Ilanga na MC Changala, boyebi kote na bino ekoma na imka wana, kote na bino nyonso wana ekoma. So bawaka, bakangi batieli, bafungoli, ozo comprendre? Donc ya ma trop eh, ya Deyingo, mama na Madebo. Donc awa tozoka likambo ya cotisation. Yann Marie, eh, ba Violette Dinganga, JDT, la reine Esther, botinda Chanel Malonda, Kati Boto, mama Kati Mpongo, Fibo Lili Minouche, botinda Fumu Roi Salomo, vie na nga, bambote na yo, eh, Natacha Ntingi, botinda kaka cotisation. G3 Service, agence na nga, nayebi ke naozela mwa eloko kuna mpo natia mwa cotisation, mpo esalaka bebi. Biso tozala ntango oyeba moto amoni, balandaka biso kaka. Marie Jeanne Bololo, oza obligé, fo obimisaka mbongo. Bacotisation yango ezalaka ebele mpo na biso, mpo ovandi boso obima na mwa 50, ma ozonga nango eyali te. Pisa boro, ozwa boro. Bino nyonso nalingaka bino mingi, bagros bisous na bino nyonso. Ya Francis Likando, Lora Mavinga, bagros bisous na bino. Donc boyebi ka émission yango nde eza moyo, tobwaka mingi. Eza te. Vraiment, en tout cas lelo, félicitations. Nga napesi kaka mbote na deux personnes. Napesaka Ken Mosengo, partenaire sir, papa social, l'homme à Mercedes. Nayebi ke matanga yango oyobaki na nga Remi mercredi, jeudi ozotinda déjà. Via Kento Nzuluka be ya Nzuluka kati ezozonga kaka bébé. Via Kento Nzuluka be senga ozobela, mais tala kaka via bino azobela, mais Remi fo natiela yo kaka, natiela yo mpo ozala bien mokolo yango. Merci beaucoup na bino. Nasuki na nga kaka wana, mpo mikolo na obwaka nanga ebele te, mpo baosololaka te te, baosololaka te. Nga nazobwaka yo, énergie nanga ezobeba, yo ozoyokele. Omona mamba wana ese tozali place mona Remi, baloba kaka. Tala, omoni, eza na ndenge mabe te. Vi na biso tovivaka kaka ya mosala na biso yango oyo. Tala bia mama José Kauz, omona mama José, Marie Jeanne natindo ata mwa sari. Tala bi Nice Tombolo, ministre Dieng, omona ministre Dieng osengi ekute Marie Jeanne ndeni mikolo nabosani yo leka boye, ezwa ata mwa 200, ezosunga mpe. Mais en tout cas bozala na bolingo malamu, eh, frère Richard Bondo, SP Babo, bino kutu na Géri Mukulu, mwana aloba na nga eza te, po boya motema malamu. Lelo Alvese Champs Élysées, mwasi apembe, Janine Boluwa. Te, nga nasuki na ngai Minata Marisa. Bandela mabango eza moke, bandela. Ya ngai vie Kento Intulukable achangeaka kaka te. Ken Mosengo, partenaire sir, bango wana mibale wana nabosanaki siko moko nde akoki kosika. Depsi Mbimba, partenaire sir na Bruxelles wana, ye mpena so moi nalati Versace na makolo, ntina boye na lunette teke eza ye. Nasuki kaka na trois personnes wana. Bino botikali bosolola. Bosolola te, yango tobwaka bino te. Ataka niveau appel masqué, DJ appel masqué auti Brazzaville, aye kaka ya pamba oyo tozwi bachemise, tozwi babiloko. Oyo ayambaka biso mpenza na Brazzaville, oyo ayambaka biso, ayambi yo, amemi yo su mpe bato, bato ne mpe bapesi yo susu, bapakoli yo su mwa bord. Eza DJ appel masqué, ye vraiment aza papa social na kati ya Brazzaville. Nga kutu nao nake te, me na oke, mpo ntango nayebi ke DJ appel masqué ayambaka bato. Donc bon, siko ngai na obanga nini? Mpo DJ appel masqué afungola bato motema na Brazzaville. Biso mpe na Kisasa fo tofungolelake mpe motema. Yango na esenga na bino du Congo na Irlande, bosabone massivement na Lokito TV. Mabeti Fabela, DJ appel masqué aza a bosabone massivement na Lokito TV. Vraiment, cher internaute, kaka nde tozalaka, babi tokomi na suka. Eloko kitoko ekumela. Eleka na Kovo d'Or TV. Hein? Kovodor TV, bo s'abonner pe na Kovodor. Kovodor TV. Non, sali ya ye te. Eh, Kovodor TV, abonnez-vous. Abonnez-vous massivement na Kovodor TV, na Barcelone Naomi TV, eh, Bellevue TV, Coquette TV. En tout cas, bo s'abonner Lokito TV, bo s'abonner. Bayoka douleur, bo s'abonner, bo s'abonner. Nga mpe napesa boss na nga balobi Edo Edo Kambale, napesa bambote ebele esika oza. Eh, eh, bokenda bino Edo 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 Kambale esika oza, bambote ebele. Namoni eh, Dorel, babi Dorel, eh, obenga, napesa bambote ebele depuis Brazzaville. Eh, DJ babi DJ Alvino, manager ya Lokito TV, napesa bambote ebele. Jires Jires mokonzi afuna, DJ babi DJ Jires, bambote ebele esika oza. Napesi susu mbote na ngai na Jeannette Obaka, Betina Mbwala, napesi bambote ebele soki ozali. Eh, balobi le patron, le patron de Lokito TV, DJ Appel Masqué, bambote ebele soki oza. Ah, Morete Mbela, Morete Mbela, mbongo na ngaka ndenge olobaki ya Justin Nzengo, ya Justin Nzengo, papa na bon regard. Napesi su mbote na ngai na Gilles de Milliano, motema Juliette Batista. Eh, namoni susu Mike Mike Ankoro, babi komona ekimisaka réseau soki oka na telefone. Mike Ankoro ekimisi yo réseau. Napesi bambote ebele sikoyo oza. Napesi bato nyonso balingaka biso bambote. Marke naza convalescent, mais sikoyo nakomokomaka moi, ça va. Donc émission.com, vérité, vérité, vérité. Toya po tofinga motu te, mais tolobaka vérité. Quant à moi, je vous retrouve na numéro mosusu. Nalingaka bino mingi. Bye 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 bye. Migra toleka. Jésus leur dit, allez dire à Jean ce que vous avez vu, ce que vous avez entendu, que le boiteux marche, que le sourd entende. Moi aujourd'hui,